ici. Mibali bazalaka vraiment rare sango ya mawa ndenge na biso ya kogarde minute ya silence mpona ndeko na biso ezali ya kotelema mpe toyemba hymne ya ANTPC. Monde des artistes comédiens, ANTPC, monde des artistes comédiens, ANTPC, vivent les artistes comédiens. ANTPC, vivent les artistes comédiens. ANTPC, solidarité, la dignité et l'honneur. Merci, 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 merci. Maman, vous n'avez pas fait le choix. Pour répondre pour tout kutana lelo information et banai kaka na butu un peu tard je crois ba 0 heure nde tobandi kotinda ba message na ba d'abord na groupe na biso ya NTPC et puis tosengi bato na bato bapanza yango donc ndenge boye eza signe munene ezolakisa ke matanga ndeko na biso mindondo toza na souci nango pour que réussir ndenge tozokutana ezali ndenge totravaillaka chaque fois qu'il y a un événement ya malheureux boye to événement ya esengo pour que communication ekende malamu pour que to dévier na objectif toza nango po bato bazalaka mosika bango nde badeformaka makambo bayebi na bango te ndenge ezoleka mais soki bamoni bacaméra bakomaka kindoki moko boye commence à raconter n'importe quoi. C'est pourquoi tu multiplies à la rencontre, bien que ça soit quand même embêtant, on a course depuis le matin, mais on est tenu, il faut te on a souci, et comme on a toujours dit qu'il est regrettable que tout boye, on a makamamata. Nous avons toujours souhaité, et chaque fois pour que tout le monde ait des difficultés dans Moussala. Quelles sont les difficultés que nous avons? Qu'est-ce que nous devons faire pour que Moussala soit que liboso? Ba condition na biso, ndenge tozo collaborer na ba misala ndenge qu'est-ce que nous pouvons faire? Ata lobby okuna Moussala na biso et pesambanu. C'est ça le but de notre association, la NTPC. Tosala yango te po na ba matanga bo. Tosala yango te po mutu abeli. Mais soki moninga na biso abeli, ba koki kosala sute tokokota na kati tokosala oyo tokosala ndeko na biso mindondo akufi tokosala ndenge oyo esengeli tant mpe bato bakomona yango bakoloba tiens azalaka na lisanga moko mpo ya nete muziki ubie mpo bakundaka bato ubie batalaka bato babelaka te biso tosala association mpona kobundela oyo etali mosala na biso e oyo mpe bazwa baresultat oyo basenga biso misala tosala bango na ba difficulté o bazalaki nango na ndenge ya profession bisika ebele bamusu bazwa ba mikanda pour que ba voyager bamusu bazwa mikanda pour to livrer bango na pour to délivrer bango na ba cachot ou bien na ba frontière tout ça batu bayebi mais to lobelaka ngo te po musala na biso ezali d'abord il faut garder dignité ya mutu ozosalisa. Nous ne sommes pas là comme des délinquants. Au salaire, soki na yemba soki te bato ebele
bandeko ebele bayebi yango bango moko nde bakosala témoignage. Mais nous sommes là pour cela, pas pour que tokutanaka tosalaka soki bamuziki soki biloko nini. Donc lelo yo tozali awa mpona ndenge ya mawa tomeka un peu koorganize matanga ya ndeko na biso depuis tobandi oyo nakolisa soki 4e rencontre. Dès le jour akufaki na ba 5 heures du matin tosalaki tout pour que tosangana toujours awa le même jour là, le mardi après-midi, pour annoncer officiellement nouvelle ya ndeko na biso akufi oyo atiki biso, et puis toyeba ndenge nini toko fonctionner. Et comme ndenge tosalaka wana, nous n'allons pas signer des lettres avec des familles aux conventions yo signer biso toko signer biloko ndenge na te. Tout ça c'est pour diminuer valeur même ya muto azobela to ndeko na biso akufi. Dès que tokutanaki, nous sommes dit tokutana na famille po ebembe nyonso matanga nyonso ezalaka liboso problème ya famille. Tokutanaki na famille na bango et famille va présenter biso donc tozalaki na papa na présenter biso bandeko mibale ya Mindondo. Moko aza avocat, moko aza bon, un homme d'affaires. Bango nde ba présentaki biso o toko travailler na bango ensemble. Puis famille alobi très bien. Bandeko biso na famille tokozwa na biso avance mon côté. Oyo bino bokosala yango na de biso tokoya na sima. Et puisque eloba makanango na ndenge Mundweri ezalaki pe kaka presque ndenge wana, mais après tant bamoni organisation ekomo zo mapapu ekomi bandeko ebele bakomo bima moko batamaki na yeso ki wapi tout ça o bazako kipe na bango te. Yango to yokana susu na famille ya Mundweri ya Mindondo. Bino nde ba présenter biso. Lokola tozo ke banda organisation tokozala ensemble. Nous pensons que nous allons cheminer na idée moko tina suka. Association ANTPC, groupe Salongo, na famille. Évidemment, RTNC, Baza, Kuna, tout ça, mais Oyo, Baza na tête des Andes, Ndenge, Tozo Loblawana, Bino, Biso donc, na famille. Et to Sali Oyo et Koki, to Silisina Nouté, parce que souci na biso ezali que soki matanga ya Mundweri o epesi biso quand même expérience pe makasi lisusu. D'abord ya ko organiser et puis ya ko kanga matoi parce que boyebi ndenge bafingaka biso avant tant bayibaka na bango organisation te, mais après organisation bakomo tubela bakomo senga ba pardon, oh non vraiment président, ah tout cas tout ça. Mais donc ndenge tozo organiser sikoyo tozo sala tout pour que organisation wana o batu bamonaki que c'était grandiose parce que boko tolokolo bana biso tomona ba matanga ba comédien mais ba mususu bazwa toloba aide ya gouvernement ezalaka mbongo leka na biso tozo ikaka ndambo bafingilaki biso wana tout ça. Mais il fallait te prouver que bandambo ngo bafingilaki ezalaki ya iloko mususu te mais ya matanga bo batu bamona quand même que artiste comédien bazana niveau moko boyi po biso moko nde tolinga ko mikitisa trop tolinga ko bebi sa réputation na biso moko, alors que la population on veut bien nous mettre quelque part mais biso moko tolinga ko mitia lesika na biso te. Et c'est pourquoi démarrage wana tolobaki siko tozo kenena matanga Mindondo, nous sommes Mindondo évidemment tozo sala tout pour que wana ele matanga oyo tozo sala ele ka wana kuna oto sala qui la fois passée, et nous allons y réussir avec l'accompagnement ya bino nyonso ya batu nyonso ba mitu et salaka pona batu théâtre tozo na deux catégories ba msusu mitu et salaka des gens soucieux
bayebi que mutu basala ye po vivre na société. Soki likambo ezali lokola ndenge boyeboye, c'est parce que boyokaki ke likambo ezali ezala meme matanga ou bien ya profession oyo etali mosala na biso. eloko nini tokopesa dignité na mosala na biso, lutte na biso po tomeka un peu kobénéficie nango. Donc biso moko nde tokopesa valeur na mosala na biso, et nous faisons tout grâce ya biso nyonso tout matanga wana ya mindondo ezala du point de vue réussite, du point de vue, j'allais dire, mobilisation, ezala même fois deux que oyo vivaki na Mundweri. Parce que na oyo Mundweri ndenge na utokoloba, ça n'a jamais été organisé dans le monde des artistes comédiens. Et nous sommes tenus, malgré la difficulté, à sa valeur vraiment en tout point de vue. Malheureusement, ils ont fait dans Matanga. Mais valeur wana, nous tolinki kopé sa mona artiste actif. O bazo sala musala na bango. Et comme je dis, aider ou bien contribuer pour la réussite ya nini oyo. Ce qu'on contribuer, nous pensons que nous avons deux catégories. Tout et salaka. Poser. Que nous devons vivre ensemble. Malgré la différence et cause différent et cause entre biso. Mais Moussa moko, il faut tous aller longo parce que nous au moins ici à NTPC, tous amis tout logo la binopé, mais tout est salaka. Nous ne sommes pas là pour nous critiquer ou bien pour tonga batte. Donc catégorie wanande, yangwane de to, il faut to simbana. Mais catégorie où ezalaka, y a pas OK, tique la mutumbongo, vous en faites tout une. Président Masumu, ndenge ayaki kotiki la. Mais yo mon président Masumu yo, OK, même na radio, na télévision, et là yo na keniki pa elombe, la tiki la qui est $200 tout ça. Vous êtes en train de vous moquer de lui. Et là c'est question d'éducation. Ce que vous avez l'éducation, vous devez comprendre ma cambo, vous savez la montée, et c'est pourquoi nous avons dit quand Mundweri était malade, que tous ceux qui savent, on avait dit que c'est la dernière fois. Eh bien, Okeba, sa photo Mundweri na mettre à l'hôpital, mettre l'ombe, Azalia wa, de refonder la justice, parce que les alliés ndenge yako seka mutu, d'une manière indirecte, oyaza kubela. Pour la salle Samuto, et ça, il faut, on a ça y est, on a des difficultés, vous pouvez. Nous pouvons mettre de l'ordre au lieu que comme un monde désorganisé, et katana. Donc, les loyaux, les alliés pour nous sabino que nous comptons sur la bonne foi, il y a batunion surtout, pardon. Contribution à mutuna ndenge kaka ezalaka matanga, tolobaki que $10, $10 wana na macaron. Nous allons faire aussi un effort. Ba mona biso ke toza batu mitu e katana te me batu moko normal. C'est vrai que ba rôle mutu toko sala batu bazo mona misu benet ba fou. Mais en dehors ya musala wana, nous sommes des mamans, des papas, des jeunes, des demoiselles qui pensons, qui raisonnons. Batika comparer biso na ndenge oyo bango ba monaka biso bazo kanisa que c'est ça la réalité. $10 wana, nous faisons un effort pour ça et qu'on contribue d'une manière ou d'une autre na ba point mususu oyo koki ko échapper na organisation. C'est comme on a dit, nous voulons que après matanga wana bino mo boloba que non, finalement les artistes et comédiens c'est formidable. Jour to ko ba moyen to ko sala pe makambo ya makasi. Donc ne manquez pas à l'issue de la rencontre yo ndenge to bandaki yango dimanche ba cotisation ba staff bazalia wa comme toujours le président a simba kambongo te bato enfin j'allais dire bazoba mais enfin bato songi o ba oyo ba tuna bango isala ka te oyo kaka ba président Masumbo ayibi mbo ba yebi kuto organisation na biso te ba biyango kutunga na yeba ka kutu couleur nango te. Mais si vous dites que Masumba Zama casse pour l'organisation, ce qui a banni le quoi, tika la kasimate, ah voilà mutuna yonde, oyibi sala analyse. Donc, tozoyebi sabino que date ya matanga
échanger. Il faut que vous allez la source. Ce n'est pas en vain que Bissonion Sona Bino tout se déranger, tout ça. Parce que toujours bon ça, Matanga. Matanga, Liboso idée Zalaki na Fikin. Toujours se place Mundoueri Zalaki. Pour Gouango Yeli Bisso le Soussou, et Yeli Bisso, place Ndengwana, ceux qui ont goûté na éviter ceux qui place une sous Minen, il y a bien que vous soyez. Mais Fikin et bandit, foire et bandit, donc moyen de Kendekuna et Zalité. C'est pourquoi nous sommes allés au stade. Tomoni ministre, comment il s'appelle, Isanga Bonganga, expliqué hier, à l'objet, ok, Matanga et Koki Rosala, na esplanade, il y a palais du peuple. Tolobi, il y a stade. Stade de Ningoutoua. Martyr. Il faut que stade, on est belé. Alors, toyokana topesaki date ndenge toyokanaki déjà na baréunion mpe ndenge toyokanaki na famille mpo nyonso tozosala na famille. Vendredi corps elingaki bima, samedi oyo tokundi. Ntango biso tozongi na biso na bandako toyoki kaka ministère babengi pour dire que dimanche lokola match ya FIFA soki ya CAF ou bien FIFA ekozala 48 heures stade wana mutu moko akotambola wana te mpona sécurité nango mpona bato batiaka bagwa soki banini tout ça baleka wana te. C'est pourquoi on s'est dit, comme l'endroit nous est accordé, ce n'est qu'un problème, il y a changement, il y a jour, il y a date. Nous ne perdons rien du tout. Donc, Yangwana, Toyokanaki na bango, na ministre, na gestionnaire, il y a stade, pour que Kore bima mardi, Tokundango mercredi. Donc, le programme est commandé Ndengewana. Il n'y a aucune confusion, il y a ça autour de cela. Bon. Nous disons encore ceci. Uniforme, pour battre on a biso sérieux na ndenge ya comportement na biso na matanga. D'abord problème d'uniforme. Ce qui matanga est commis batu bakomaka, j'allais dire c'est pas le mot, c'est excité, ce qui excité, ce qui ni yango. Mutu na mutu alinga bimisa motif na ye elamba. Mutu na mutu même parfois ba répétition peut ayaka ba réunion ayaka na été tout ça mais pona wana en tout cas au moins peut bokamu donc longi utomona yango te. Oh, c'est quand même une bonne chose mais yoka na suka abando bimisa elamba e wuti wapi mama e wuti wapi ozala kana biso te hein. Donc, tout ça l'effort pour que Batouba Mona, pas uniforme. Cela veut dire que Bino Nyonso, Ndenge Moko, uniforme, Yango na français Yango. Bisonyon, tout ça l'effort, tout ça la Bisonyonso, vêtu de la même manière. Oyo, Basala qui erreur, je ne sais pas ou quoi. Bobom Bango, Soubokin a fait Moussouke Matanga, Moussou Boken, and a fait Matanga Moussou. Bosé la mais pas ya comédie, mais ya famille Nabino, ou bien ma camarade Nabino. Mais biso tozana uniforme ezali que tant que mutazo comme na porte comédien soko lati chemise comédien c'est une femme au latinini comédienne et comme on a dit que soko pesi $10 na yo pour reçoit macaron donc batali na macaron ba komondo mercenaire te c'est dit que mutu moko kaka boyiba bato baya kaka pona soki ndengi bango ne bat ba déranger ka batu ko juger pamba l'autre ba yibi makambo te donc ba moni yo na tenue na uniforme na yo na macaron na yo batu na biso ya sécurité ba ko zala wana comme toujours une vingtaine ya batu ya sécurité bango pe ba ko zala na chemise na bango ya uniforme plus macaron na ni badge et puis ba ben on est brassard. Donc, tout ça, ndenge wana ba mama ya protocole. Lokola baza ba mama bango nyonso tout bakozala vêtu na wax, enfin wax na macaron. Et les autres artistes
Non, évidemment, le membre du comité aussi. Le membre du comité, nous avons oxygène, le secrétaire général, à la communauté. Belcanto, la communauté. Les jeunes encadrés pour que les ANTPC ango kilo donc il faut benda kabango après ba fiango batika parce que diriger il faut que linga yango il faut ezala na makila parce que tu dois te sacrifier na intérêt ya bato nyonso tout et mais bamususu oyo baza esprit léger oyo bazomona ngo neti kaka blague on peut s'amuser na diriger onga na diriger batikila biso mais yo moko dirigeaka nini pour que tu viennes diriger les gens il faut être mûr d'abord pour que on soit association lokola ya bato mayele lokola bino lokola biso quand même hein? Donc c'est important. Alors suka nango ezali que membre ya protocole comité sécurité baza pe na makaro na bango eza bien identifié bandeko na biso oyo batieli biso minduki oyo liboso lokola bino nde bosalelaka bato oyo balingaka kofinga biso epuis oyo balobaka na bango n'importe quoi po toyebi makambo nyonso balobaka kuna ezalaka nango ya solo te mais bino bolingaka nde bato oyo balobaka ya solo te alo mpo bato na bino nayebi to so bazalaka na poto soki wapi bango balingaka makambo ya solo te soki balobi ya lokuta obi ya kofinga basepeli bon sûrement boza na bato na bino mais biso bato oyo bayebi makambo ya NTPC nayebi te soki parmi bino oyo basalaka ya bien bayebi mosala oyo ya bino mpo mosala oyo eza kaka te oye kofilme obandi koloba kotuna tout ça bato bakotilaka yango classe bon soki bokotili yango classe te bozala informé boyeba déontologie ya mosala yango ezalaka ndenge nini na situation boye question nini tokoki kopose situation boye eloko nini no omona kaka sikoyo lokola boza na réunion bozokanisa nini bakanisa nini bakokamba yeli awa ezani mosusu akotuna yo sikoyo sentiment na yo eza nini ngai naza na sentiment na bango ye akomi kovivre kuna bien na bana na ye akomi kotonga ndako na ye na kingasa yo mete ozotelengana kaka na kamera yanini yango eleli nini c'est justement makambo boye baréflexion raisonnement okotrouve yango kaka na ANTPC po il faut tokolisa biso il faut encourager bango bayeba droit na bango biso groupe tofutaka bato te eyebani soki otika mwa mais oyo bango bazosala ezofuta mbongo donc il faut faire le bon samaritain ou bien soki nini wana j'espère qu'ils ne vont pas nous condamner parce que ce que je dis ezobima na ngai mais eza nde association moto azoloba yango. Alors pour terminer que ici, mardi, déclaration nyonso kosala yeba que bato bazolanda yo bakojuge yo pe. Ne faites pas n'importe quelle déclaration. Biso ozalaka soki moto aye mais mosusu soki amoni kaka kamera bandi koraconte histoire na baradio na batelevizio papa soki batindi yo te na ANTPC kokende koloba no makambo matanga te parce que tu vas déconner, tu vas dire autre chose oyo kodénigrer biso nyonso tout. Nous sommes bien organisés pour cela.
Si vous avez une émission, vous éviter tout ça. Tu peux même demander, vous connaissez le numéro. Vous avez une émission, mais c'est sûr que vous avez une mindondo. Nakoki koloba nini? Ah, toi c'est qui? Okolekana chez nini? Ah, pona makambo mindondo, lokola toza boye, tala boye boye, loba suko batuni yo, loba boye boye boye. Comme ça, biso nyonso tant que tozo loba na ba radio na ba télévision, nous parlons de la même manière. Les autres ouais à lobi boye alo, baso mona biso ba soki ba banane ba baso ba te tout ça baso ba. Malgré, mais ça va. Tout ça, l'année, on a tout ça, il y a élévation. Alors, tout ça, là, vraiment, effort, mutuna esprit, na ye, oya kokiko sambe la kasi, pour que matanga na biso, eleka, mala, mundenge, tozo, ingela, po, ndeko na biso, mindondo, en tout cas, ceux qui va poni, bato baza kolinga kosala pona musala oyo, kobundela pona ba condition musala na biso, kolinga ko défendre. Ceux qui baza 5 basi, po baza eleke. Mingi basi pena bali to zaka kaka en l'air. Mais il y a parmi les 4 femmes to kozala bango sérieuse. Avenir il y a profession na bango. Pas ko kino kota kaka bisika bikote la ba sali loko moko ekota. Soki pona nini azoli batie kaka pona loyenge po peut-être kuna za ennemi oyo abaloba na katie. C'est vrai que na vie okoki kozala na makambo na bino vie privée ndenge basi bali na kowela na mibali kuna kimbanda tout ça donc la peur tapoto bazoya mikolo bitumba kozala na ba place moyete ko bango basaka na ba esprit ya ba comédienne makasi ko ba comédienne bamona ka batapoto batu donc extraordinaire donc alors que bateko na biso wana na biso toza na biso ndenge moko. Donc nous allons vraiment faire attention à tout ce que nous sommes en train de dire parce que Mindondo vraiment c'est une fille, une véritable artiste qui a koufi namakila ya artiste na kati ya mtoto na ye pour défendre les camions ezali même emploi de temps na ezali mikolo je crois ba tebele bazali awa to visiter déjà ba groupe na bango de ba répétition groupe Sobe, Maman Hélène, The Best, Modero, groupe belle de visiter. Mais chaque fois qu'il y a comment on peut arriver un jour, il y a comme un but moko, il y a pour et à la fin, elle prenait la parole pour nous l'aider sabana basi. Après cette expérience, il y a basi à mondi tout. Comment contourner Yango? Et voilà que c'est cette dame-là qui nous quitte aujourd'hui. Donc, on a un TPC, on a tout moko, mais Dieu seul sait pourquoi à Sali Yango. Et c'est pourquoi sa nouvelle nous a fait beaucoup pleurer, parce que pour une petite histoire, pour un moment, il y a Souka, autorataki kozala na ye réunion Johnny Tsakala isa na ba fait normaux ndenge kaka bato bazoko kutanaka tout ça un peu kozwa ba idée ndenge nini bazwaki idée mais ngai balobaki na ngai te peut-être balinga baloba na ngai après mpona kota mais basalaki muziki na bango soki nini likelemba il y a 150 000 francs chaque mois et le samedi président Tsakala abengi Mindondo za wapi ona zana pale aye na lemba kuna tango akomi Mindondo libo lukilanga nini moi je transpire beaucoup Mindondo azalaki likolo alobi bon nazokita tango akiti ayambiye comme là était toujours gentil bamati likolo na ndako ye kuna abizwa mbongo nanga 150 000 pesa na grande sœur nanga wana bazokanga basuki wana tout. Et puis alobi bon na bakarine pala banani tout ça bakokutana na pokwa na mariage soki feti nini wana mbongo na ye ya nyonso tu wana eza kuna
ye pe alobi ok nga na mipeseli ya ngai et le soir wana douleur na ye ezosala kaka kambo makasa nakende na fete na douleur na boye à quel soute ye atuni le jour suivant dimanche boni aussi tuka nakende soute loboko yango na comprendre te douleur continue à comprendre na kokutu yango kaka ok ça va na bapremidi boni ekomi neti compliqué bake kofaire traité ye lundi wana non bakende soki na dispensaire et puis ekomi na saint joseph c'est compliqué non il faut ekende mama yene na nzela situation c'est compliqué AVC makasi mbala moko paralysie côté moko ki bazokoma na hôpital asi akufaki deja et ntango ye azokufa d'ailleurs kutu dimanche wana je crois que na ye nde alobaki lobi toza na réunion ya communauté ya ITPC président apesaki communauté mais yebi te avec cet état soki na ye te cela veut dire que santé et s'améliorer nanu te et on a compris parce qu'elle a toujours été disponible mais après tomoni ke aye te na tuni président azaka na kinkole po ifale batone mais yo lobaki boza na mindondo aza wapi na uti kaka sikoyo epai na bango balobi na nga bake na yo na hôpital biso tozose réunir wana bon ça va yo quand on a terminé puis bon on a oublié c'était le jour suivant na bakati du matin 5h zokande azotika biso ba 5h 6h et comme président et ntango qui confirmé, c'est pourquoi on a dit aux artistes tokutana na 17h pour tout à l'heure déjà ndengendini d'abord pour annoncer officiellement et puis tout à l'heure comment tout ça voilà bref batba ya ba commentaire te pour ba yuma trop bazali ndoki ba nini tout ça aller profiter makambo boy pour ba amplifier la situation c'est là que nous avons perdu une soki bato nyonso bakoki kozwa esprit na ayetetose batuse combien nasukisi wana mais ntango tozalaki dimanche na lemba président mbalo sombo ainsistaki mpona batenu ya bana basi ce n'est pas un lieu d'exhibition bajour mosusu akosala baexhibition eza nango tout ça mais na occasion wana te so boza na barobe moko soki sexy soki ya mikuse esepelisaka bino kwa tout ça boluka na bino occasion mosusu mais na matanga te et d'ailleurs nous avons dit le dimanche que pour que bato baya na baesprit baconcurrence te boya kotala na bamiso mabe ndenge bino basi bozalaka entre bino tout ça baconcurrence nous avons dit modèle ou bien okangi foulard na yo na mutu toza na besoin ba fantaisie te ou alors kanga suki ya maboko ya mike wana on a montré ça le dimanche tant bato bazomona biso tant kaka bakotuna te balobi baza na matanga tozala na kati ya esprit ya matanga tolakisa ke tokoli tolakisa ke le lieu du Dieu n'est pas un lieu d'exhibition. C'est un lieu de malheur, de douleur. Il y a compassion. Et pour la carte, badge, botika na bino kokena osali sa badge. Pour ordre de ça la mingi ba ko mona que nous voulons aller de l'avant. Badge ko zala ka moko. Ukiteza la tie mususu mindondo asala boye mususu mindondo brasa fi moko boye soki te ekozala kaka moko à partir déjà je crois il y a jeudi vendredi ekozala disponible et d'ailleurs on a dit pour avoir ça $10 pour que donc soki bamoni yo on a compris ça officiellement pour annoncer bino ba président ba troupe na bino ba leader na bino ba ndeko ya presse que programme na biso contrairement de tout ça qui a initialement to bimisa lundi ça vendait to kunda samedi et vu changement par rapport il y a match à Daring et dans le stade
toponaka bisika mibale ya kolela mindondo ezalaki na Fikine to na stade Fikine comme efungwami déjà baactivité ya Fikine efungwami eza possible te tosala matanga kuna. Alors na date totiaki ebembe na biso eza que match ezali et règlement ya FIFA ezo interdire activité nesika match kobetama pendant les 48 heures avant rencontre. Donc vendredi samedi to tomber na kati ya programme ya FIFA ya CAF. Voilà pourquoi biso to décaler programme na biso pour to honorer ndeko na biso dignement. So to baki to avancer yango et ngo pesa biso koko soto sa mbangu mbangu et tout ngo za malamu te. C'est ça la grande information oyo to boyaki ezala. Il paraît, on dirait Balobaki, Yoka Boy, officiellement, votre association est fait un programme dédié à l'évolution de et surtout, c'est que sur le plan, il y a préparatif Nabiso. Déjà, félicitations à l'esprit Oyo Tozaganango. Parce que $10, l'union faisant la force, Yangwe permet à Rabiso. Tout ça a déjà une bonne partie de l'organisation. Mais le cas là, Moutou a confié à Zali, vedette Mounene. Bande pour fanatique au Baïbi, l'autorité en Boka, Moko na Moko pas zone Ningana, je crois que mon déjà c'est Salemi, et l'autorité Moussouba Bazo bouger, tant que ça la grande réunion avant, donc la dernière, avant que tu fait Sabino évolution, na état des lieux et rapport général, il y a des démarches nous autour de ça. Pour tout le monde, bien. Mais les $10 là, esprit ouana, il faut continuer que aide-toi, le ciel t'aidera. Il faut bisoument to banana on a mouké na biso. Na moi lipa na biso to zaranango, yango tango Jésus a tenu qui vous a la nini kuna. Oh ma famille balé, misa tu tomine. Il y a combien? 5. Ah, na mbisi mitano. Ndé a bongo là, voilà l'esprit ouana, il y a lipa na mbisi. Il faut to zaranango quand nous avons un problème, to banana biso moko. $10, ça ne veut pas dire que c'est ça qui est demandé. C'est le minimum. C'est le minimum. Au hasard, 100 à Pessa. Au hasard, 1000 à Pessa. Mais le minimum, c'est $10. Moi, mon nom, grand prêtre, il a payé $70. C'est bon. Banze pas non, pour Nangaï, Mami Nondo, voilà, maman Nanga, 50 Nanga Yamouana. Mais le minimum, il y a $5, il y a $9. C'est un peu ça l'esprit. Pour la presse, c'est vrai que vous en avez besoin, il y a besoin de plus d'images, mais nous demandons pour question d'ordre. Boye Bissaba chaîne, badge. Parce que on va permettre de distinguer les vrais de faux. Parce que fauteurs de troubles, si Maya caméraman a ça des ordres. Alors, faut éviter parce que, et tiens, moi, Kokoso, on a la sécurité, on a un policier, qu'un réel agent de presse, Azala, sur Maïbélé, vous avez ma carte de presté, il y a eu une Union nationale de la presse congolaise, mais du moins, pour l'organisation Oyo, obtenez vos macarons en bonne et due forme. En bonne et due forme. Je crois. Oui, d'ailleurs. C'est $10. $10. Et d'ailleurs, Ndenge. Toyokana, s'il vous plaît, Maman Chako. Ndenge, conseiller juridique Nabiso à Lobby. Secrétariat, Bobanda d'abord, pour soit Bakombo, Yaba, il va répondre na rendez-vous à l'Eloyo. D'abord la priorité. Parce que nous allons limiter. Vous avez vu avec le deuil de Mundoueri. Bangonde va se qui désordre. Oh, ça qui est moyen de contrôler vraiment. Tu prévoyais que ça l'a dit. Donc ce n'est pas n'importe qui va venir. Et nous allons prendre toutes les dispositions. La caméra, nous retrouver donc il va parce que c'est le spectacle. C'est le spectacle. Mais Bino, au moins vous venez chercher l'information. Donc vous êtes un peu différent. Donc vous êtes déjà prioritaire. Malgré $10 Bino, mais vous êtes prioritaire. Vous êtes prioritaire. Bon, vous avez un macaron Bino.
bamususu nous allons voir ce qui n'est mais oyo bakozala na makarote bakozala répertorié te boyebisa bango que c'est inutile nakanisi toyokani. Bien, monsieur, pourquoi tu cries comme ça? Oh. Donc, moi, là, c'est Yonde quand même. Donc, j'ai $10, vous imposez $10. C'est quoi ça? Ces images que vous prenez des comédiens, vous leur payez combien? Nous allons sérieux quand même. Vous vivez de leurs images? Bien, merci. Voilà. Tout ce que nous faisons, tout ça, là, de commun accord avec la famille. Donc, tant que tu as dit programme, changement programme, comme l'a dit le président, tout le monde a dit papa Ngolomingi, papa Mindondo, poto et Bissaïe, contre temps est commis, à saluer qui idée ango, avec pas de problème. On ne peut pas provoquer forfait à Imana, pour na matanga ou à Koufi à Sakei, Imana Beta Bale a gagné et ça le coup Mboka. Donc, ce n'est pas quelque chose des autres diront que tout le salon du Somogo. Non. À 7 heures tardives, papa Kodinanga, Bazaki na Lemba Lobi na matanga, ils ont vu. Donc, quand on a papa, tout est ça y est, changement. Donc, ce qui m'a dit qui version Moussoussou, c'est que Aza embrouillé. Organisation et l'Obaki Boyi. Il fallait Lelo, président Modero, président Mayonnaise, président Milo, président Gesho Bazala, pour Bazoua. Organisation, il y a soirée Mindondo na Lemba. La nuit de vendredi à samedi. Va louer podium. Va bon sabakit, va ça la nuance pour que soirée wana Lemba est honoré Mindondo. Pour vous en a possibilité qu'il y a boya na stade. Mais du moins, comme on a encore le temps, tout ça la soirée Mindondo et pas y wapi to projeter ba film naie, ba oh ba comédien, ba vous êtes disponible ba jouer, au peu ba vous la mission vous êtes disponible à jouer. Mais organisation wana et ezali na bana Lemba, noyau wana il y a ba comédien Lemba. C'est comme ça que nous avons voulu le faire. Comme dans mon bangoté, tant que vous avez pourquoi pour transmettre bango parce que tout le monde qui le baya, va passer dans le comité, fait na bango budget na bango to examiner yango. Ça va demander combien? Ah ils sont en route. Hein? À la mesure du possible, président Rokali, à la mesure du possible, total en comment l'organisation va appuyer cette soirée Yabana Lemba. Voilà, président la CIC, merci Nabil Nyosu pour la matin de vos questions. Bon, aussi ici, mais peut-être 2 ou 3 questions. La question Nabino est à la ponako renforcer l'efficacité de l'organisation. Pas là, oh non, on a yoka qui na yoka qui. Ah, on m'a yoka exactement. On s'est présenté. Tout justement avant au Loba, ok, que je n'ai pas précision. Pour la biso ban par rapport au bâtiment ça na ballet et puis on a théâtre. On a joué une initiative tout ça qui monko peut-être il y a un biso monko ban et éviter surtout quand on a na kati uto longola oyo to tikala na wana elamba non elamba te bâche on a biso bâche ko longola to lingi uniforme et on fait ça bien te déjà quand on est comme on a que bato basanga na bango te c'est dit que mutu na ko na ye ko nete to sabo ye a besoin idée ko honorer Mindondo ceux qui to obéir na discipline biso moko to ko sepela nango to mona que vraiment le monde des artistes ndenge to so yemba ngona hymne na biso eza ndenge wana. Mais pour le reste, il faut tout coutana immédiatement après la rencontre.